te mingi bepa ibozali na kombo na Yesu. Kolo Yesu otochele likia lokola mokonzi pe mobikisi. Yenda sungi biso tumona lisusu mokona lelo. Yatiki biso pambate. Azali na likambo alinga longola biso kati na mitema na mokona lelo. Azali na ezaleli moko suko zalaka nango lelo bongama po ete olongola ezaleli wana. Ezaleli oyo tobengi haine to likunya. Nayebi tozali pre na ntango oyo puisque obongami po landa toli oyo na nguya Molimo Santo. Tika Saint-Esprit akamba biso nyonso. Molimo Santo akamba biso banso na ntango oyo. Pour te lire, tu sois la tango yo et son abiso. Tu es un peu plus de l'icunia. N, l'icunia. Elle est à la catina yo. On lit mon alicunia et la carotte en nous. Oh, que la baniga l'icunia. Oh, que la passe na moto yo. Azape mena yo. Poton da makani mabe e comme mona degré le kunya moko kino suka suko salie mabe ke bande ko ngaiza izali malamu te pora mwana nzambe nzamba pe kisi biso po ye moko azali bolingo ye mutaza na bolingo ko zala na ente na mitema na motema na ye akoza na likunya te oko sepela ko zala na baninga na motema kitoko na makanisi ya mara. Ce qui est monique mon limoana et yaka de temps en temps. Katina yo, et tous en alikunia vis-à-vis à baninga toi bande koza la mon akata famille. Ndeko keba. Keba. Ezez ali la malamote, landa tolia lelo, pekima ezali luan. Mon kanal en zambé, na proverbe chapitre 10, verset 12. Ete ibisoboye. Proverbe chapitre 10, verset 12. La haine excite de querelles, mais l'amour couvre toutes les fautes. Je relis. La haine excite des querelles, mais l'amour couvre toutes les fautes. Olingo ezipaka mabenios melikunya elukaka nde makelele likunya memaka kuswana likunya ememaka matata likunya memaka makambo ebele oyo kochabino malalese. Cela veut dire yo muto tonda motema likunya oza muto moko nuisible na milieu yozani. Likolo ya likunya na yo makabebele ya baninga kobeba likolo ya likunya na yo olingo sala makami mabe kosala baninga mpasi mpona nini motema etonda haine ntango nyonso ofandaka ozotala bajaleno bato bao bakozala bamembre ya famille bao bakozala baninga bakozala bakolega mosala telema motema na etonda na haine likunya. Il y a solo de comment on carisse la maman à la présenté. Talatina ma bise au ça. Talatino comment? Ato batami. Ata boni bon au sein de tout bon bami au sein semblant. N'a mis son batu que au seki to boni. Mais mon témoin y a eu ton da haine. Jamais. Et continue toujours dans ma bise. Kose kanawe kose la kaye l'ikolame. Malobano kaye l'ikolame. Gentillesse kaka likolo même mais na kati na yo beba pour motema no etonda likunya olingate moninga reçu okolingate moninga avancé a progressé pour anine haine likyomingi makanisi mabele kimingi na motema na pourquoi bongo ndeko na ngai oyo yo ke na kaloku likunya ezana tata na yo mama na yo. Moi si na yo, mon bali na yo, moi na to ndeko.
Tala batu nyonso na tangi bakombo wana e pa na baza banani. Me bazali batu yo foli. Bazali batu yo fokanisi la mala. Bazali batu yo fo contribuer na ntine te ba reçu. Ba munde yo yo kila kalikulia. Likuna no wale kokanga yo kotika la bongo. Oba no mona ka batu yo kila likuna na bazo mata. Yo na motema no evimba wana sotika la kaka pam. Pwete batu bako sungo bango wana yo kila kalikulia. Batu bako ki ko sekurir yo. Ba wana de yo yo kila kalikulia. Oh, de konanganza baza na kontrol anions. Même il y a la gentillesse à l'école, mais il y a des gens qui ont été bien. Mais il y a des gens qui ont été bien. Il y a des gens qui ont été bien. Il y a des gens qui ont été tellement de gens qui ont été bien. Ils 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 ont été nous avons besoin de seul juge. Voyez, il y a un bon bon à sa mité. Et si vous avez besoin, nous avons besoin de Pambola, il faut que la beauté mana. Nicolas, il y a un peu de la gamme. On a dit que nous avons progressé. On a dit que nous avons été par-ci par-là. On a dit que nous avons été bon à eux. Mais nous avons dit que nous avons besoin de nous. Nous avons besoin de nous. Nous avons besoin de nous. Nous avons besoin de comment moi n'en aille pour être pambola yo au lieu yo kalikuna na bato bazo resur na bango retonga bango ko finga bango par ci par là ko lo mama be pour na bango nzoka ba salio pe lo ko mon côté ni des outils na bilobela wana likunya yo etondi na motema na yo de ko changer ko bima les aleluana les leza jour na yo na mateo zo yo katika motema no efu mama. Oh, le monde a une haine, il y a les couilles à ta union vis-à-vis de la bande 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 de totalement. Moi, de la ouvert la bande de la bande de la semblant. De la bande de la bande de la bande de la bande de la bien. Kaka, la bande na motema, bande de Mouto a tondi likounia, soko teleka ne longi. Oko yeba ke mouto a zan makansa ki tonte. Yeba to a no banga. Baba lo linga ko se confie pa na ote. Baba lo linga ko yebi soba secret na ba ote. Ye souga za isole, ta la source a pauvreté na yambana. Ta le sika pasine ko bande la yambana. Ndeko to zan a posa to longa. Nzoka ko longa za kaye longo na ba ninga. Moko te a bota maha, na biloko nyo sa mokil na maboko na ye. Bilo ko nyonso mo kile to luka pe to swak to zila nga na maboko baninga ne ko nanga ko la bonre bien na bande ko nayo si to ba honza ma pamboli zala na bango bien pon ti kilo ba solonga ba za na possibilité ko lora mo etene po ele ka pe pa inayo ba ko ki pe ko sunga yo po ete bo resir ensemble ba o de yo zo ke la likunya ba o de yo yo o yi na ka penza tende ko nanga yi longola molimo wana ya en likunya wana etika motema nayo so ina yo moko miko kate po ezeza lilo mesa nango tika to bondela nzamba kamona yo ale bonga mato bondela nzambe merci tata tika to li oyo tata ningisa mitema na biso e buka libanga wana to bengi en e longo na mitema bana no tata likunya e libere mitema bana yo tata za la pepele likamona motote likamona motote tata mitema biso bana za la bongo. Sokola biso na makila na yo ndima ko sopa ne kuluzu pona biso potonge ngato kamula bato biki sama to benga mabana na yo na solo bana mitema kitoko bizanil malamu pe makanisi ya kimia tata sunga biso bomo longola molimo na likunya e longola mitema bana na tata bolingo de mata bolingo de tonsa makati na biso po yo tata na biso zali bolingo tika biso beto zala bolingo nzamu totonyo na mokola lelo. Tolio pesi biso to yambiango pesa biso pe makasi ya kosalela pambo la journaliste lo tata ezala mabongisi ko nzambe pona bimwana no moko moko na mokilo era tete tata nde mabongisi la ki moko na moko bipa eto tambori ko luka pambo la biso tata to zwa oyo bongisa ki na mokola lelo
tika ni pambole wana ikota na bobo ya mutu nyonso to simba wana maboko puto kumi sayo na yamu o nzambe o zanzambe malamu o tika abiso mitile ngano te tata sunga abiso pelelo mipa itoke inyo seza la meyer li kamate pasite motokisite baiba yuke li biso likunya kangela mamonzela o moni mwali kunya katila biso bengana tika kimi anonzambo to sengilelo epeza mela biso na nguya na yo Yesu. Amen.